Mbote na bino baso ba bozali kolanda ngai ezali wanga bino mama Charlotte. En tout cas, na dasu nesengo mingi lelo ya kobelema na bandako na bino. Mokozi na lolo aleka na kopambola bino vraiment merci na ba bozali kokoba ko s'abonner na la Grâce Cuisine. Ba bozali kokoba ko encourager mama Charlotte, ba bozali kokoba ko pesa ngai ba conseil na ba remarque na bino. En tout cas, mokozi na lolo aleka na kopambola bino. En tout cas, lelo toza na recette ya sika, mais yambo na présenter le to ça na mokona lelo. Eza pe eloko moko ba mingi bosenga kinga ngo to ça na mokona lelo. Na mombesa loto pesa katoli mwa muke. Leo na kopesa toli moko ya muke o etali biso ba mama. Souvent biso ba mama na ba biso ba mama congolaise toza mwa to katolite. Mama il faut ko katoli. Même si na minute wana wa accepter toli wana te, mais yo kana no toli so ko mona ngode importante otiki. Na ba lelo mwa muke pona biso ba mama, tant so na bilo mso saka na ndako papa liaka te. Mais ceux qui boke la libanda, les mêmes biloko wana mtumsu alambiango, papa do dia vraiment na appétit. Maman a mayele, tant boko débarrasser basani boko na cuisine, otuli muninga na yo mama, olambaki ondenge nini? Yo sala ki ondenge nini? Nyoso kaka pozwa mayele to pe boyebi ko sala ya muninga yo ko appliquer mo na ndako na yo. Tant boko zonga na papa na ndako osilikeli papa. Bana ko le biloko wana pona nini? Olia wo ebele ndenge nini ndako le kangote. Parce que papa peut-être lobi na yote, mais papa moni ke kuna balambaki yango kitoko papa oyo la bakana ndako. Mama ya mayele, mama yo katoli, okene ko tuna muninga no na mayele, mama yo chaki ndenge nini, yo na makaponu ndenge nini, yo chaka madesu ndenge nini, po bana ko apprendre. Tout ça ba mama do kaka batoli. Ata muninga fiki yango koleka yo eza mabete. Zwa mayele na ye yango appliquer ngo na ndako na yo. Le même biloko papa linga kolia te, soki osala ngo na ndako na yo mama. Ndenge muninga sala keska papa liaki o mona ke papa bana olele même biloko wana o bana ko boa bana koliango ezaka ke papa mususu bana o ezate mais ndenge zo lamba do se pela vraiment te mais chaque fois zoka maele ya libanda ya ko appliquer on ndako na yo yo kaka pe toli ya baninga to za la bato ko yoka mingi mama muto ayoka ka mingi asala ka berre ebelete mais muto ayebaka nyoso to asala ka berre. En tout cas, toli muki à la Grâce Cuisine, ba maman na vraiment na lingi bino mingi mokona lola leka na kopambo. Donc na ko leka ko présenter bino o ezali recette na biso ya mokona lelo. En tout cas mokona lelo to ko sala fumbwa. En tout cas fumbwa da mutamto saka fumbwa na lolenge na ye. La Grâce Cuisine pe ata lelo ko sala lelo vidéo ezali vidéo ya fumbwa ba mingi pe kozali kolanda nga bosenga ki ko sala fumbwa. Pona yango na ko leka na ko présenter biso biloko ni to dala yango besoin na mokona lelo pote bana ko sala o ezali fumbwa na biso. Alors pona yango toza na fumbwa na biso yango yo. Donc nasi na longoli banzete nyonso, nasi na longoli ba makaso za mwa minene na sukoli yango. Donc okocha fumbwa na mai mama ko tuna mama na kosola fumbwa ndenge nini. En tout cas oche fumbwa na mai, tango wana kolongola fumbwa, omona ke na se etika kama bazelo. Vraiment au reçoit fumbwa même 3 même 4 fois tu omona ke na 16 les assoutes ça veut dire que fumbwa na yo et ce quoi mi malamu. Oya nga yango na sina bongusaki bien na sina ngolo ba makasa minene na sina ngolo ba nzetera na fumbwa en tout cas fumbwa ngeza déjà prêt pour na ko cha na njungu. Pona yango na ko cha o dali mbisa ko kauka. Ba tachaka vraiment biloko bela kata fumbwa. Menga vraiment pona ngala na nga fumbwa za na mbisa ko kauka. Alors na ko cha o ezali nzombo na nga yango yo de na lobaka na chaque émission et c'est soukwami eza déjà pété eza makasité donc autant on a fumbwa mutakoli yango sans pourtant à se gêner toi longula ka chaka pembe na sani fumbwa na ngai na ocha o ezali mbisi ya nzombo na nga yango. Donc okocha pe mungusu okocha pe ngolo ko zabe mbisi mususu oyo lingi pona yango na vana matungulu na nga yango pona fumbwa ai na nga ya muke yango yo na sina rape yango et puis na ocha pilipili. Maman Charlotte a dit que fumbwa ezala mwa pilipili mais so olia ka pilipili te mama ozo obligé te donc longoli pilipili moche matungulu na ona ai. Pona yango na ocha o ezali tomate pelé to peut boire na ba boîte yango to kosala yango na mokona lelo. Donc quantité na nga na fumbwa oyo na moni c'est bon. Donc pona yango na ocha o ezali poireau. Okocha pe ndembi to pe ciboulette eza problème te. Mais nga na ocha lelo ezali poireau yango yo pona fumbwa lelo. Pona yango na kosala muscade mukie ebelete to kosala cube. To lobaki na émission eleki donc la cube na ba bouillon ba na moté. Donc petit à petit on a ko écarter en gros na ba recette la Grâce Cuisine mais le lobo moni na planter bino ezali cube na ocha cube kaka moko ya muke ebelete
naza na bouillon lelo te place ya bouillon na kotia oyo ezali mungwa. Donc mungwa oyo mosusu ayebi mungwa oyo na kosala mungwa oyo. Mpona yango naza na posa ya mafuta mbila to pe huile de palme. Huile de palme nanga na kosalela yango oyo. Donc maman veille vraiment tant ozali kosoma mafuta mbila to pe huile de palme na oyo la qualité ya malamu. Donc omoni yanga yango oyo mpona kosala na mokolo na lelo yango oyo. Mpona yango fumbwa edi koloba mwamba. So mwamba eza te donc fumbwa vraiment surtout biso ba Congo ya Kinshasa tolima vraiment mingi fumbwa na biso na mwamba. Peut-être ya bande kwa Brazzaville to Congo Brazzaville ba bango basala yango bouillon na bango batiaka vraiment mwamba te. Mais biso na Congo to sala kato ta fumbwa donc il faut na mwamba. Donc mwamba nanga yango bo remarquer que mwamba nanga eza mwamba ya Afrique. Donc eza mwamba oyo ya poto te. Donc ngana osala lelo mwamba oyo ya Afrique ya Kinshasa. Donc mpona yango yo oza na mwamba oyo ya Kinshasa te. Mwamba mosusu yango oyo ozali mwamba dosima na bashop na biso na poto eza pe kitoko mpona kosalela yango fumbwa. Donc naza bamodele ezaka ebele. Donc modèle mosusu yango oyo mais na présente binoka yango mpona kosalela fumbwa me nga na kosalela oyo te. Na kosalela beaucoup plus oyo nalobi euti Afrique euti Kinshasa yango na kosalela fumbwa na nga na mokolo na lelo. Mais soki oza na oyo te okoki kosalela oyo na lakisi eza problème te. Donc naza na posa ya mwamba mpona fumbwa na nga. Mpona yango en tout cas comme momesano la Grâce Cuisine abetaka sete mpona nzungu. Mama posa la recette na yo kitoko soma nzungu na kitoko. En tout cas mokonzi na lelo aleka na kopambola ba mama nyonso bozali kokoba kokomela ngai bozali kobongisa ba cuisine na bino ba nzungu basani. En tout cas naza na esengo mingi mwasi ya valeur mwasi ya respect ntango moninga na ndako na yo akuti cuisine na yo arrangé propre kitoko apesi yo lokumu mbala moko. Mokonzi na lelo aleka na kopambola ba mama nyonso bozali kozwa décision kosomba ba nzungu ya kitoko kosomba basani ba verre mpona kimia mpona esengo na ba cuisine na bino. En tout cas toza na posa nzungu ya malamu mpona kosala recette na biso na mokolo na lelo. Donc mpona yango biloko tout je crois na présenter biso na koleka soko kosala oyo ezali préparation ya fumbwa na biso na mokolo na lelo. Donc bokomona ndenge nini la mama Charlotte mpe la Grâce Cuisine alambaka fumbwa. Mpona yango bomoni fumbwa oyo eza ebele. Donc eza moke te eza ebele. Mpona si na sokola yango na fini mwa moke yango sali boye. Na koleka na kotia fumbwa na nga na kati ya nzungu. Donc fumbwa na nga yango oyo natie na kati ya nzungu. Donc mpona yango nalekani kotia oyo ezali ai na matungulu natie na kati ya nzungu na nga ya fumbwa. Mpona yango nabakisi oyo ezali poireau. Oki mpe koekraze yango to olingi. Donc on koekraze babiloko otongo na nga kotia eza na problème te mais nga na préféré natia yango boye. Mpona yango nalekani kotia oyo ezali tomate. Nde nalobi tosaleli tomate pele. Donc tomate na ngai yango oyo nabakisi na kati ya fumbwa na ngai. Natie tomate concentré te. Natie kaka tomate tobenga yango tomate pele. Donc mpona yango nazwi ezali pilipili. Nabakisi pilipili na ngai likolo. Nazwi oyo ezali Cube Magique. Naza kosala mama nasali sauce te. Nasali eloko mosusu ta toka naza kotia biloko nyonso tu mbala moko. Nazwi kibe na nga moko ya moke yango oyo na fini yango to pe na écraser yango. Mpona yango na obasa oyo ezali mungwa. En tout cas tozolobela ba mungwa tozolobela ba mafuta mama vraiment koyeba na kodimine yango na ba cuisine surtout pe na ba recette na biso. Tango tie mungwa ebele na biloko atona baki kitoko mama biloko wa ba bali yango bozala te. Donc dimine vraiment mungwa tokozolamba na momesano tiaka na mungwa moke. Tosala ka ba bouillon to ba kibo tina ya moke ya quantité moke. Soki ekoki te na sima oki kobakisa. Po mbala mingi mona yo tie mungwa ebele mbala mona biloko tablo ekobela biloko elamba mikitoko mais mungwa eleki moya bato baleza te. Donc quantité ya mungwa nga nazwi yango eza ebele eza vraiment moke na kibo moko na tie. Soki ekoki te na otane na obakisa na sima mais pour le moment na tieka mungwa moke na kibo. Na bakisi bon mpona yango na ya kotia mafuta. Toali kobetela sete ba mama mafuta ko dimine vraiment ba mafuta. Biloko nazolamba ezali fumbwa.
fumbwa ezaka toujours na mafuta po mafuta ekobima na kati ya mwamba. Donc mpona yango la grâce plutôt pe mama Charlotte natiaka mafuta ebele te. Nakolakisa bino ndenge nini okosala po ntango kotika fumbwa na yo etoka vraiment malembe ekobimisa mafuta. Mais soki deja otie mafuta mbila ebele, mwamba pe akobimisa mafuta na suka mafuta etondi na nzongo mobimba. Donc nga vraiment mafuta nazaka mafort kote mafuta te. Yango na repisa toli oyo mafuta na nga yango oyo. Donc na bakisi mafuta mais ebele te. Pona bina kotia oyo ezali mwamba. Donc mafuta na tie bomoni ezalaki awa. Je note juste bruit. Mafuta na tie ebele te. Bomoni na tie. Pona yango na koleka na kotia oyo ezali muscade. To pe noix de muscade mais ebele te muke. OK? Alors, si on a le kocha oyo ezali mai. Na bakisi oyo ezali mai. Vraiment mai ya mwa ebele. Po yango pe na obakisela ngo mwamba air moko. Nzungu nanga yango. Na oleka na kocha nzungu oyo na moto. Donc bien sûr, il faut aussi nzungu. Nzungu nanga yango oyo na tie na moto. En tout cas, na tiango na moto ya makasi mbala moko. Na kotika nzungu na ngai toka pendant 20 minutes. Après na kobakisa oyo ezali mwamba na mbisi na nga okauka. Ta mususu pe na tiaka biloko nyonso tu mbala moko. Na tie biloko nyonso na ba mbisi na ba mwamba tu na tie mbala moko. Après na tiki yango na moto etoka. Mais na changer pe système. Système alelo ezali totiki mwamba na mbisi. Biloko to na tie na nzungu ya bomoni yango. Donc, soki toki pendant 15 à 20 minutes, na kosta siko ezali mwamba na ngai na mbisi na nga okauka. Après bomona nde tokobelisa nzungu afumbo vraiment malembe. Puis tokota la suite ndenge nini pekasi tato mokona leo kopima. Donc pona yango na lobi na bino tout à l'heure tomona dans 20 minutes. Biso na siso tozongi pona kota la suite ya fumbo na biso na mokona lelo. En tout cas, il faut que toki pendant au moins 40 minutes. Donc, la 40 minutes, donc 40 à 45 minutes. Dans 45 minutes, on a 20 minutes. Et toki na moi, on a bino. Et puis 25 minutes, on a taki moto na ngana se. Et mijoter malembe. Faut pas moi, bablo, tu es belle, c'est mélanger vraiment la fumbo na ngai. Torota na ndenge nini, fumbo na biso et bimi na mokona lilo. Donc, nous on a biso fumbo ya ngoyo. Ndenge na lobaki na biso omoni mafuta ndenge mati likolo. Do mafuta kaka mutionga na chaki na mwamba nanga na chaki yango muto e mati likolo boye. Siko na kolekana ko mélanger o ezali fumbwa na biso na mokona lelo. Na lobaki ko veye mama fumbwa ezika te. Na chaki pilipili, donc so na ni ko fina pilipili etapo na komi na ko fina pilipili nanga na mélanger yango na fumbwa nanga. C'est mélangé donc la nzungu mafumbe comme na pilipili. Mais le quoi tant so bala bolinga olia donc na fini pilipili na onte. To ça la ezali présentation na finaki mwamba nyonso o na chaki po etika la mitutu mo na fina na malamu te donc na matin ko fina mwamba nyonso tout. Donc fumbwa na biso vraiment ebimi kitoko ni na ba kitoko na misu kitoko na monoko. Donc tout ça la ezali présentation na fumbwa na biso na mokona lilo. Donc pour na yango vraiment na koleka na kotia fumbwa na sane. Donc fumbwa na biso tonambi yango na o ezali mbisi ya nzombo. Vraiment rien à dire, rien que na solo. En tout cas fumbwa na biso bimi vraiment kitoko. Lambela libota ma maman eza nango compliqué te. Donc kolamba vraiment fumbwa boye eza compliqué te. Yo pochaka biloko tumbala moko pourquoi pas eza nango mabete. Mais il faut tirer un peu moi fumbwa mke na moto pour fumbwa ele kana nako ba mwamba biloko to ko cha ele kana nako bela malamu. En tout cas rien à dire. Donc ne to mesala na mumesano pour ça la présentation dans la Grâce Cuisine fumbwa na biso yangoyo. En tout cas pour na kolamba fumbwa no mama eza nango compliqué te. Car de na présentaki dès le début na émission to bandaki na nenge to ko fumbwa na biso ebima boye. En tout cas, yo mtolamba fumbwa na yo mtoko réussir maman ko bosana te ko komela la Grâce Cuisine. Bosenga bloc ebele to sala wangila peut-être semaine prochaine to sala wangila. En tout cas, yo lingi ko s'abonner to pe yo za la baninga ba copine maman
yebisa bango ba s'intéresser ba se connecter dans la Grâce Cuisine. Wana ba okuta ba émission ebele, ba okuta ba recette ebele. En tout cas, mokonza le kana kopambola bino mbote na bino nyonso bisika bozwami. En tout cas, tu as la recette à semoule, pour ça la fois semoule. Moi, la moko à 16 ans, comme la kinga, vraiment dans la qui touché, yaya en tout cas tu as la recette wana pour la salée, na pour ça la fufu à semoule. En tout cas, nzamba pambola bino, juste à la gauche nanga ezana rouge, to ka wa prier, est-ce que vous pouvez s'abonner? On va vous émission news surtout il y a la Grâce Cuisine to maman Charlotte. En tout cas, merci na bino news vous allez kokoba pour encourager maman Charlotte, vous allez kokoba pour maman Charlotte, na ba commentaire on a bino partout ici ka besoin en tout cas beaucoup dans les kana kopambola bino. En tout cas, ceux qui remarquent zali, ceux qui conseillent zali, pourquoi pas boy ba kokomela ngai na ba commentaire on a bino na kotanga yango. Bokomeli ngai ebele ba on na répondre bango te en tout cas vous avez la patience na kozanga ko répondre bino te na mikolo zali koya. En tout cas, to ba na mikolo zali koya to retient numéro ya téléphone pour la Grâce Cuisine. Yo liko sona maman Charlotte, yo liko kota contact na maman Charlotte, yo liko senga conseil et pas maman Charlotte, yo liko conseiller maman Charlotte. En tout cas, pourquoi pas tout sur dans le téléphone. Donc eza nango compliqué te to retient numéro de téléphone na mikolo zali koya. En tout cas, pour la ngana komi na suka, yo ko sala fumba na yo ko rester en tout cas bon appétit. Na lobe na bino moko na lola pambola bino. Wana to monani à la prochaine. Bye.